Kambu ya ba pasteur so ba sala mabe yo betango kakara. Soki eza makambo mosusu ya babolingo yo takaka bana mibali. Kuwa te ya kaka mingi pa bana mibali. Soki otali ba mater no terre kitoko me mingi yo kangaka bana mibali. Mais si longtemps ba ninga no ba pasteur neti phénomène sextop mutakalisation ba mutakaliser lisusu pasteur ya munene ya mboko na kombo ya mukuna babina eno na tuna ekoma shida na bino to bokoma kolukela ngo base to ka kisaton bino mo bolo baka milimo mabe moto ba mfute bino esakandi zani ya ba posa bo ba posa poni mosala nzambe na mutu pam ba pora otambola kwa na atamana bombo no hôpital na Mukongo sakana mutazana liberté to tamba mukemka telemo mutabanda kisasa depuis mon mwana mazo bunga lokwa mutaisika na kisasa mukemka telemi ha otaba baba ndira bungi okola na kisasa oyebi ndeni ko bora ne sa undire kisa kinganga kana pe yo amoni kesa mukeso chaka muke langa mingi chaka muke donc na ba vérité confinement na poto nde ça va awa mon frère makambeza na RDC le qui corona na passe sur mani bato comme na niveau que c'est to kufa tana corona ngoto kufa c'est qui fait côté to zana na clarté il faut la vérité to vivre na kwata RDC au moins bato ba telemi bena mise ça peut être côté na katia bato mona makambo au moins plein mais muté fera kufa mardi o muté kufa te akomi lelo muté ça ah samsa to boka misi kola dali la mission nzambe si la yo est que ndamba te lokolo to loboka te musa possible sont pas mamalek rien yo na yo so comment yo moko so lukela yo te moto pesa batu foti comme si ba bombela yo to peut se lekina kingo te bongo mikuwa nete so comprendre ozaka ne sengo moko esalemela yo ba peso réseau to faute yo moko tika ne sengo no libela kizengi bamona ke tina tena mission to ke kizengi makambo a raison na pesa la seka boyebite bana bolingo o ekotsa ba bêtise balanda intérêt moko na kati bana na soko tangi bango 6 trop ba koza yo trop pe yo te Salut fidèles internautes, bienvenue dans votre émission Plateau Libre sur www.saïtv car on expliquera bino site ya kaka moko puis molobeli na bino azakaka moko le dauphin de la presse en ligne mais ici Bokanga et ndenge bokomaki bobenginga bo déranger vraiment butu mobimba bolobi mais ici Bokanga côté là non pasteur John to betano masolo sur actualité oezo beta makaka toloma na yo kaka bino makasi na bongama ki pena lo na tongo na koti yango poto beta masolo na pasteur John o to solo le plus gros mate ya ndenge bo mesana vraiment merci na bato nyonso bazo sunganga po mosale salama derrière la caméra je vois Michel Nzoyi Bazara mobala mwendu motaka na nzela mina likolo na seba ya bongo baziwa pinga kuna osenga katela ngate likolo po et ça la kitoko. Merci à toi Rachel Foura Rachel Foura vraiment donc Yves Mboubou Makambanga Ngoyo et mon ami perso héritier Mbaki vraiment donc tala mobali mbinga Siko Potingel depuis Belgique talaka mabundi wana tobaki confinement et comme misabiso makambu et ont memisela bino déjà ngambu po donc ya bongo bazua pichi Kopotingele Evelyne Libota ba bon rétablissement à toi vraiment ma sœur privée il y a un ngambiji quoi donc il y a moi solo kitoko vraiment ceux qui ba bandeli mokilinga na osenga yo zalaka ya et puis maman ya Libota nengo zalaka sans plus tarder déjà to kota fongola nga vraiment to solo na pasteur John à qui j'ai dit bonjour pasteur. Et bonjour, Kitoko Makasi. Boni. Base. Santé base. On a pendal 565. Boni maman nangala lingara mingi maman Blandine vraiment. Blandine azali. OK, Kitoko Makasi ba gros bisous. Donc Blandine batikaye. Nangala lo ba chérie je t'aime. Ça la va bien. te Kitoko mutu na chérie na ba fumi na ba lingana. Bongo siko ba. C'est ça. Oui, bi que tu vas fournir la raté pour la taille.
Oh, bon, on a un matondo, papi, doudou, héritier, na mamboyo. C'est ça. Donc, bolingo, vraiment, à chaque fois. Si vous avez un ça ligne pe ni moi si vraiment qui top. Bolingo ba corrompt parangoté. C'est ça. Bolingo ba tchela ngo fonte pour piler na fond. Si vous bandi ko piler mutu moko na fond pour corrompre ye, on côté na il fond na yo. Si vous bandi quitte bolingo pe aussi et aussi là. C'est ça. Si vous êtes libéla amoni que aussi ba peut un côté ba farfouli. Ke bana ba bolingo o e côté ba bêtise ba landa intérêt moko na kati. Bana na soko tangi bango 6 trop ba ko za yo trop pe yo. Té. Ente ça comprendre. Nazolanda. Nazo pe so ba schéma. Bolingo fait me kendo ba na mboka isika opena omona kino okangi lopango na manyoko nete comprendre poni bolinga mboka bakanga lopango na manyoko po obona ba difficulté mais mika kuifre moko kosi batuke yo yebi eza lengo c'est yo pozo maman Blandine na mboka bon yango nefse ke bolingo eza différent ke ba omoni neti Blandine nga zawana tolingana nde tolingana nini o ayebi te kopesa nga faute o pa ayebi te kopesa ye faute mais faute na biso te bolingo ndenge tinde tolingana na baka chaque fois ndeko nanga omoni nzela kokende sozo kende départ calculaka déjà énergie kokomisa yo malgré toza na nzala nano tondi te talaka modèle énergie et puis sozo kende nzela kendaka ngo na sentiment ke na ke pona kuta mutu komona trajet mulai ta toke makolo confection kotindo koma pressé soki ndo kuti yete retour siko mona nzela comme loko mingo ngomba nete sozo comprendre non non so ba schéma omoni période toyela mukili pesa ndengwana biso tout oza batu nzamba ta objectif eza moko ka toko na suko to nuna nzela ko bongelela eza ba nzela différent mais pesa ka résultat mbongo moko na maboko siko bato bele ba comprendre soko sangisi bolingo ko vivre tout ezana kati ya base ya santé kende liboso so côté mususu pilo côté mususu na manquer ko tsaka ba défaut na mona muto alinga par défaut ba betele maboka kota kuma singa mutamu ma songa sima ezati maboti pe ban et azolia ba soso minene mazo sila nzoto tia kufi pourquoi abeti faut pas makambe simbiete n'habite son alo bané très bien au moni période ton période moko a to sana kisasa ya période moko ya kengela longa na stratégie makambo eleki opesa ngo esengo na misu po moni minzo ko fandisi na mutema bien ngo lingite so comprendre na zonga na tapo même so zo calculer pe so pe na ko to la peta sika kilo na zonga kala to mais siko na pesa binoni poto so leki na kingo te bongo mikuwa nete so comprendre stratégie za boyo kanga bien yo ozaka na esengo moko esalemela yo bapesa réseau to faute yo moko tika na esengo na libela kizengi bamonaka ntina te na miso batwanike kizengi makambo ya resonaka mpo esala seka boyebi te nayebi te sozo comprendre nayebi te soko ozo comprendre makambo na oloba donc na kizengi na ye wana aza na bareson moko mpesa okoti na kati ya kizengi okopesa raison mais mpo na biso ebimi pa pamba nayebi te sozo comprendre tika mutu na nzela na ye tika kizengi aseka na constellation kotanga basoyo eza ndenge modele na yelela na biso sozo comprendre nde base ya mikolo oyo comment ndo pesa liboma faute na place asa yindisi déjà tikela kuta na bomengo fulu na ba budget leke beletala na bisaka binobo liboma za fitiri mfama na ndenga fo asimbaka merupa soka zoaka ngaba mopa loko pesi côté négatif bimi liboma ona ki liboma na soko mone pesa ka prêtre liboma de fo e umela po soka zaka na ngaba panza na teso so comprendre mutu na kwa na ye conseil na zo pesa o za 2020 confirmé ye etali biso te mukilo ko sila te pona yango ata ba msuba ko kata msuba ko sala o pe pesa na posa liwa pona ba difficulté le ka corona yango yebo ke na bino no ki baba ko koka botikala biso ba challenger to kengela mukili tisuka mbimba ko welela ba balembola kasani mukila kwata to ko lembola mukili ti coin nete so comprendre parce que awa période to zaleli ndeko nanga na pesa ba shima shima pina modèle ko kene pas comme un objectif ko tuna ka kolo mukilité c'est ça on a biso free asala biso achia tuna kolo mukili so ko zi manka na nzoto difficulté so ke côté normal côté so ke no ke liboso te ke ba ko makamanzam comment ça to ko mi kilo menga mona za posana ke menzo to ko menga kilo on a côté ba dossier pas kolo mukili ni ko melinga pona za charge na wana base so ke osaka pepele netinga e simba te no peso ke courage moko na biso free nzela ko bonga mingi bakansela ngo mabe nzela ko bongezaka sinyo chelongi na moi longola souci longola nini kwata
ndenge okoma na rond point même yo moko ondima te mais tiela ngo principe na ke luka na bomba soko moni ya muke ke 10 000 eza fola na batela tena c'est la 100 000 omataka te na ba no vérité eza ko zo tambo na trajet molai na video toboka yo quand tu m'as teki 25 litres zo ke makolo zo toboko koma na 12 litres yo zo sepela kilo komi pembe to ndema esili na nzela ke bayo ko eza nzela moko zo kende kwata vie bachelaka mutu principe robonga na vie ce que ça destiné to mona ba papa bache ba million na ba po batikela bana babima ba désordre to mona ba père ba bengana bana po manquer le kete charge le ke menga bengana mana musuli ko ko sali kamoko wanga te ti moko muke atali ka lokaba le ke bele na bengana mwana kenda sans mission atanga tala na ba mesa wenze challenger atemena kati ya kwa bima prêtre siko bongeli ndenge ni courage soko sangisi oye ko ya koti na kwata ekonzo ko pianga raison lelo batozo quand pas bonga faut que fana masoko na kiti église ba prier mi ponza pesa bonga directive ko bonga zoba dans nzamba pesa directive ko talo la précision na accident mutu mabako ya boko sola soko za nzambe esprit ko tale matiko kende mais ko bonga anje ko pesa te ko prier mingi paiement kendo de prier ko pikwama soko zo comprendre nga challenge ah za kwata ya PTT jamais fourmi ko tatonda na ndoto te bongo yo. Et ça, comprendre nga. Batu ba chef na manka. Ba coach li fina bango ba demande pas batu comme si bazana support pembeni kuna keba. Même camion zo benda yo. Faza na kilo ko benda poko ma pepele. Comment camion ko la Renault 4 ko benga remorque. Atele kana prince. Nde makam. Ko compelle on a lu bawana. Nga camion Renault 4 na ko benga remorque pe ku faisait abiso na benda yi. Nde bayel bozana ngo. Yo bongite ozo ko ba demande ko sunga batu po mo ko za yaya solo keba. Sunga na pesa limite ko tele kinga kilo na ko sundola to yaki ndenge to ya ma pesa ba shema mikolo so sakani kufa etalinga na nikolo la gute vida mikolo so longwe ba fokota fufune komi roti kote na biso antenne mat so ko za to zongi na manka ma pesa ba périmètre ça challenge na kina na o za bimo toke to koma ko nuna mikolo za so ko tshela mbongo na banki te ba tshembongo na banki ba nuna te bongo biso ba bola ko nune komi faux na monde Nande. Ça quand on tient million na bagi ndoko nuna nzele komi kwata. Pasteur John, tango lo baka kwata à chaque fois solo ba makamno on martela sûrement on a kwata olinga lo ba. Kwata la si changer système déjà ko pesa ka batu ngambo yo moko tomiko. Yo moko komi na ko kota na terrain mais ka ko tinda ka batu cha bi mo za libanda. Ba yana vi ba comme ba supporter na ko tala ba ninga match na terrain. Comment ngana yemukina comme na fait 30 ans comme supporter na terrain ba ninga ba beta ngana za libanda. Supporter attaque pour misi aller à primité ba pour là ba gagner que ndaka na lokum ba to aller à mon ba to toka na terrain kota na terrain violence il est là mouton zo kema na ko poser la raté so le 25 le 30 ya e nako e tandanga programme ya vina les simba tena ki ça manko côté ça longolo roti tane ba top na l'état na biso belé ba top tala na ba no makambo solo so ko ngo koma na rond point ko tambola so ko za courage so ko ne ko pa vitesse ko mema mutalemba le mananzela te keba na mutasenga mai mingi na nzela alors tem sana sanze te bokuti mutana ke pona retard keba yo aiza kwata na ba no vérité mabe na biso e belé aotala yemo bu so mon maloba misanga na munoko e ko kana courage na ngoti courage n'est pas dit que ça $1000. Courage c'est ça to ko sa musala ya 5000. Courage c'est ça ndongo la mkina tongo fond de départ ça courage. To na mkina tongo nzoto bien cop bien ke ba tongo tani nzoto ko za kolongo ni fona kende cop. Comme par ça c'est ba na raté na rolam kana tali gauche na ke gauche. Et si mité na ke droite. C'est ça. Ko mona ngana cravate na ke mona kamia ku fina bandoti na tindiki. Retour bi message c'est na ndoko na beti si fait maman bi ke chéri na nga ye yo schéma. Mabena yo. Ozana vie au côté ça ba demande ya passe na batu comme si bango nde ba bongisela yo na place bango pe ba so souffrir ba lu bango telema na te so comprendre Hollanda yo moko kolo yo aussi fi na o tiango ko la pause mais comme iko côté o sengi via bando ko joueur senga bima sa babuka ye quand tu vas au tala babuki yo to bimela nini pause afin na quartier aktika manager ko senga batu ba 500 fois bakina ba cop mais pas ça coopéra a senga fine pause ni maladie ni choc ni ko vimba na lokolo na zo fina chango mi-temps pe muta siffler là et azate na ba na ba schéma batkana ba kwa quartier soko leka prêtre osana sachet prêtre o pesa 500 commission o biseka na ko pesa lobby atongi
Batouana, Batikali les belé na ba RDC. Na fungolo ba vrai. On ba TV post, parce que quand ça montre c'est la ramoto. Montre balanda on peut goûter en l'air. OK. Ah, je suis poussé na contrat 100 francs les lotis les temps on a 3000 francs. 3000 francs pas déjà mouké mais ça c'est le mouké à 3000 attends malé on va remettre ma boîte allié bien les lots. Si par exemple tu vas 1000 par jour, c'est 30 000. 30 000 bah c'est comme monsieur ventilateur de côté tu vas prêtre yo. Vie faut que ça un piste na vie pour que liboso na on peut se conseil. Yo moko zakolo yo ko na charge tu ko kufa na yo. Si tu accompagnes de façon à l'obélir, tu vas passer par ça. OK. Tala, oya mukidi manka, yo moko kolo yo, so pesa faute na batu comme si bakangela yo. Nanani. Yo est-ce que ndamba ta lo kolo to lo boka ta musa possible, ils sont pas mamalek, rien. Yo na yo. So comment yo moko so lukela yo te musa pesa batu faute comme si babombela yo. Habite so ko zolanda. Non, comment? So comprendre biloko ndelo la mikolo. Le dossier article à barre 0 après Corona, quand challenge yo. J'ai union sur la laisser mettre changer système de jeu. Changer jeu. OK. T'as la famille. Mande fait pousser na mata mekiti. On m'a vu na masekiti wa. Oza manager baninga comme tena mulunga masanga. Mo pa batika yo prot bando melete na masanga le kabo. Mo pa oza kizengi ti wapi. Yango. Na butu tu kola mukila pesa ko pe mo kumi sakata bongo te. Très bien. Muto kamela butema masanga. Yak batika yo pena kizengi. Ma personne va chez moi. Toi aussi, ni bangala di koloma pécation sur ma voisin. Oh. Na obisa yo. Pa masatike na kama bona na ndam na le na boro ya. Masana longola kayo. Mutola mkana tongo azoke ndo panza masanga na poka mena tongo zo senga ndambo pepso da pa mutola mkana na tongo lermo. Deni ko boro ane sa undire kisa kinganga. Tona pe. Yo amoni ke sa muke so. Chaka muke na ngamingi te chaka muke. Tala. Ouais ma fanti to ana ngona mboko tala. Na ba no vérité omoni aw. To boite ya kilo eza ebele. Mais ko banda kilo na 16 eloko moko. OK. So ko beti cop bimi na $1000, ngana beti cop na bimi na $50. Yo c'est ça ka ba dollar. Et sengo eza moko me catégorie mbongo différent. OK. So ki te na ba chaque fois nde ba fourmi ba balate. Ti fourmi eza na mwasi na ba na mamale ki na ba noko ba benga ki pe papa. Ce qui fait a pe bo kilo. Comment ba fourmi ba lekase makasi bandam ki le sel mati tous les nyamale ki fourmi na kilo mais fourmi ba silate. So beta kali ba bata makawa wapi. Comment va frimper ba lingana pe ba tiana matoi? Est-ce que nzinzi akolinga moi ça frimper botole moi sina rien. Mutu na catégorie na ye. Likele pe ba kanonga pe akotala. Na ba ba ite zambe za moko. Mutu na terrain na ye. Ba furmi so ba sangani ba lingeli lion bul lion la na quartier na bangote. So ila la li ba ko matre ba suisse côté za fona longana ke na kende. Mais ça ka zamba na bango ya dondo me côté ba boya côté pe katala. Mutu na quartier na ye. C'est ça. So je comprends na lo ba yoka. Na vie mutu na côté dondo pe na terrain na ye. Si on a coquine en dialant chiquité, tu as un commerce dans Zamaka, Makasi. Si on a commerce dans Zate, côté journalisme dans Zamaka, Makasi. Si on a côté vie fautale, oyela wap. Na vie bundara, banda contrôle technique en zotonayo. Banda mitala, c'est na mutu na kokate, na maboko ria, wapi, tout tcheko simba. Côté na mouvement kende. Le long on peut se conseiller. C'est là ko bonga, faut cholama. Wana soko boyo ko zoate. OK. Kobonga fo chola kobonga fo sekama kobonga fo groupe moko batu batika la kotonga yo kobonga soko le ki fo passer la ko réunion e ye penda suki taninga komi soki ba lobelo makambo te résultat nani monanité damage ya sika na moto na welinge bela sur les aradi différent na te so comprendre on a lobby il faut être européen à parler ba tout ba mono kwani to silitina il faut na famille bando e open to mona ko kufa lobby schéma ya vie parce que nzamba zota la bo tellement ba sali calcul na bango lo kwanga na chakiye na prouver que ngande kolo ye nzamba to sambe la kate soko to si ba principe amukili ako sepelisa yo très bien na te so comprendre et lo kwani sengi ba to bini donc à chaque fois nga okolengisa nga na nini nanya ko memanga pata tamaki ndolia fufa u fele pe na sima na tonga mana silanga na okende kopo ngana sokena ba pile ba chola ngana ba masa mina kolanda bango dindama so ba chiba kopa chiba vemba penga ta 3000 so na koti maleo na futi ba nyongwa map eza frère kopo lobi na kutika bango te tana kokena mese to muka bola ndenge moko na zipe pa ko banga munena wenze na misu te ba ko pesa ke batu baleke bele mais to teka so bino pesa nga boteka bino bokimaka te pona nini comment botingama kenya na leta futa mbongo mais ça peut kobi yako bima biso to yungana bisa kaka ba pesa bangema mata po etondi so zamba mocheka mutu bokene te pas mana mata ba ofinga me babe ndiyo o za bisa kaka so so c'est la bisa fa normal ko on a 21h o yana batu misat mo beta mapa mobile po ke retard ndimbe sans retard
Vraiment, je suis un peu sur schéma. Ah, ils ont quoi technique de guerre appliquée. Nous avons besoin de faute in haute. Pour bio, ma vie au salé, t'as tigre sauf à l'ingio. Et là, on s'est bon maillot, maï. Au lingi ba do, si on bon na mon mais pratique à 100 fois qu'on karaté. Na banzinzi kuta mdak batala au mutu o nanyo. Comme on y a toi ne lokote ba matako kana banzinzi. Ba ni lunga kene nyama zoba bolole. Yo. Tala comme na ba so comprendre nga. Okoyeba. Ouais. Tala. Ah ouais challenge na fungola yo. Et puis tala ka eloko suka na mukilo kwa nye. Tala nye zangati na nye mais nye ce n'est pas n'importe quel nzinza matela nya. Faut ça nzinza pour matela nye. Donc tu vas nzinza tala kene loka luka nye tala nye. Au moins na ba zinya mona banzinzi misu ba likolo. Ba pomba ba na terrain ba yuma ba kita sakana bo beta. Yo ya pomba nzinzi to ba tela farata sika yo zele ka ukabumba tikela bino ba bolole yo. Ba futi. C'est ça comme merci Pasteur John Michel Djoiba. Rachel pourra vraiment beaucoup na bino moko bolanda pena ba matéa pour nulle part ailleurs que chez Pasteur John le thé a pété. Pasteur John ba tout vraiment ba bengi ba déranger nga trop. Babi comment makambo ya ba pasteur so ba sala mabe yo betango kakara. Soki za makambo mususu ba bolingo yo takaka bana mibali. Kwa teya kaka mingi pa bana mibali. Soko taliba mater no terre kitoko me mingi yo kangaka ka bana mibali. Mais si longtemps ba ninga no ba pasteur neti phénomène sextop mutakalisation ba mutakaliser lisusu pasteur ya munene ya mboko na kombo ya mukuna. Babina eno na tuna ekoma shida na bino. To bokoma kolukela ngo base. Toka ki Satan bino mo bolo baka milimo mabe moto ba mfute bi esakani bizani ya ba posa bo ba posa poni mosala nzambe na mutu pam ba posa a samsa to boka misikola dalila mission nzambe sila akomisa ati suka ya bino ni nakati au pire l'église mutu to so le temps na komono ndire ki fundo bela na mutu ayo bombi na ki funda ngana kotikela ka chama ko kota na ba karo privé surtout ba sala nzambe ngana sambela te na mona ba sala nzambe na likana mupanzi po place na nga suka ko kimile église Keba na biloba lo ko chicher makambo ba chichate. Le lo Bible bima pete po to héritage ana tango yo songa ko chifler mutaliboso. Na yo bisayo. 8 ans je sais pas que ngane yo ti bana bateka Yesu. Église ndeteka Yesu. Ba parole ba ibaka Yesu ta. Car bato Yesu tinda bateya vatan ya Yesu ma babino matea na eza ya faux. Comment ça comme Abel Zebul. Comment eso sala mi bona o comprendre. O lo kwa sa camarade bandumba se ka za faux motei. Bato église a calendé ba chicha Jésus. Le lo penga ba ko pesa nga faute na bango te ba nzela na yeli ba comprendre te. Na bimi brisque sans verser. Mais ma camisole c'est pas tunanze là. Na te so comprendre. On est sur ba chemin ngwana donc au moni makambolo biana oui ngana pesa faute za ba posa. Moi si nda trérier ou be bango mbale ba kosani. Surtout moi c'est nzambe ni kolinga amitanda libanda po basambusa ye. Ezande bolingo ya pesi confiance bazali na ende ba saliege. Dali la linga pe Samson mais corruption batu basala po bamona ka buso ba Samson pa zaki nzambe ende basambusa ka Samson. On na kosambusa na musala punda dali na suka regreta zanga mobali pamba. Ako mobala makasi kwa Samson wapi. Mais mission nzambe pesi la kito koma kiti suka. Bato ba finga Samson bango ne badinda. Lelo bo finga basala nzambe ya frena ya fo na boy oya fo ba kena kiyungulu. Oya frena soki bazata mbeba. Taliba ngapo kutanga na mutakalisation. Mais nga mutakana na kutanga ko publier nga ba kanganga po eza nga moko nganga te komi yayo. Yo ko zape mitumi bale misa tout temps ka après c'est ça là. Et bela ba mbele basikola ka bo filmer bango ta mutakalisation. Yo bitike mwana na mukolo ba mutakala moko ya ekolite. Où est le mal? Ozo me mangalo ka sanga ta ko lo nini. Est-ce que ba to kala ko ba piyaka makasi ba taka se mina bilamba to ba tikala mutakala. Et alors où est le mal? Boni boy. Bona ba dege sanga tina ko lo be sang bo jana ba kwa. Na bicho ndoko nanga wana nazara kutu kuna te ngako ngape mikono senga bakanganga na ko créer yango nanko pasteur pour ça moi ah oui po ezandenge nini eza yango kindumba ezate ezandi ba posa tolinga est-ce que mutoko est-ce bino ba pasteur mutoko ebisaka biso to aza marié aisu na droit ko linga mwasi musu alors maintenant osala ngoponi onko condamner ba collègue na condamner te na lobi boy ti a commis na niveau sur moi c'est une balle na habité tantôt maman liboso aza na mais habite technique de jeter moi si na ba chaque fois na bolingo bandumba na esprit basianda moi si akola kate moi si na mobala tabana ba 6 technique la libala tikala nango
bino basi lelo so mobali abimite afin na ndako olangusa musala obando sa misala mobali kuto ayenda zo tindo sokola ezala ka mwana mukaso ba okende classe mobali tinda ko sokola ezali ka mbokam or vraiment si so c'est pas elle le kana du sokola ezala ka peuple libosa mobali zakana ba stratégie monti bolingo bandisika bolingo mobali na match style ka te na ko sauter bana ba ko ya 6 bolingo zakana bana te bolingo za pona moso bolingani mais basi lelo so botinika mwana ba affection ni satike di bana yo uti musala orakata yambo tuno peso uti yakuna na bana mwana openda kushina bebaki abalika kuna kuti yo mobali timisa tuno tala kuna bakela nga poudre wana na pesa na mwasi moko mabe nga tana bana ba vérité vrai mwasi faut en acquérir ton papa ye dossier kende sola na papa pour moi mobali soka ye isala na te toujours au check kimia na maloba aya na 100 francs toté accompagner moi sur le premier ministre cortège à président sur l'ingue comme ambassadeur qui travaille la ngoga garde yo mobali soka côté européen bande qui ndo ya mbesa la garde le cas simanesco yo tala ka siko o compagne accompagner ka été mo accompagner zaka na mo fema muke mko pepula te lamba et au justealité wa dans sentir que va tala ba mbonga mobali pa pesa mwasi so moni mwasi a comment senga mobali mbongo na ndenga makasi mobali sana ngazo pia été mobali comme na mécontentement vrai mwasi mobali senga so mwasi a mobali 1000 mobali a paye toujours 3000 accueil kamia teza kizaka kamia kizaka so batia tama ya pambi batia vitesse ndamu so c'est mobile entretien so pesa 3000 comme na 5000 basi ale bana ba faux rapport comment na okara bena na tuno koto utite tala banyonga mafifi kute ko finga ngaya na kokina ngate ngana mweneza bependa pa moyen mwana ko sumba ile ki diare ne photo kaka kiss na zo ko to ke pharmacie ba rapport négatif omoni fufu mwana sala ki Alexis Mai pour que quoi na kata biloko ba biloko moko so zo yoka ndako ndire nganga sala kawa onde bazelo ko ba bikola donc makamu moko négatif mbeto ngola na moyo ote to sato misana moyo nani chocho asubaki donc ma rapport moko o seti me kalo banda tongo misengi mbeto na bana ba vérité basi monsieur sana ba rapport aole kana po moi na pembeni mobile na solanyelo kwa sa sola moi na suka alinga solanyango e kiko doki mobile ni doki na ko sote comment moi simba na ndako mobile soko ya azo so po moi na ta soko autika na ko to mbala ko lekela malingalia mobile lingala zo le même maboko na cantine bako tanga ngo we se corona ko ya fa corona basi moko makama be mobala okana chaka litwe nzela ye to babalo linga ye akota na makamba balocataire koma songer yoko ya otuna likambo talaka kuna eloko azotongela ayebite de bateka na sima ko bakama na mapeka so kwa kinzonzi akoma songer amonoka tinate akabi komba na mikolo pondo le kimi na ngainga nazo bana vérité basi ebele basilisi mibali va et puis mibali bazotala bolingo comme le roi bidou tobo kezo kitamai ezo sila mwana mbali mukemke naketa no fifa naketa masa nga pona nyongo abima ke pe ba camarade o remarquer so kutana masa kabine nga yamba ke bien alingiye nandima kite mbanda ko zelanga to sene 15 boye biko chembala ke ite mobali faut zo ka toujours ndenge uzaki kanda mobali succès ndenge kozana ye so bokute na miso batatu mobali zana faute ko gagner la kaite mobali lingaka ka soni libosa 1 2 3 akokima yo mobile za pesa na yimo ko gangele so benda na bilamba benda sakana na mobile meko sakana libala te basi le lotin oye boso na ye mazofta la téléphone mutota na téléphone ngande kolo yo comment avant to linga no taka téléphone mingi te poser na bali o kata to komi na yo komi na téléphone te rappel ko te ba bengo pe na bato belé te o sa rappel voyage te ni mombongo senga nyongo so sakana mobile mali téléphone et ça no muke akepe mena yambi basi mabe na ko sote eloko bepsi bango mingi ba théâtre. Oh. Oui, bah théâtre belé bepsi basi moi c'est ma balle ndeno kosaki ndumba ta mobala zana ndao etc. au moins te so théâtre moi ça ndimi biloke si quand même abenga baninga ya ko tele comme place à bien ata yo moko kolo na ebenga ta 5 na zo ya au moins prenez non moi ça si mobali valeur moi pena zo tala tiens lupanga ba locataire na lupanga ba locataire batimbali ke moi je suis à to saka mobali te ngate na ko sote ngana kana principe ba nyama jamais mu sere que ta kanga le pong pa ya mwasi mais c'est comme ya bagarre mobali kanda landa mwasi jamais mu sere ta mwasi landa mobali ta faute l'équipe makasi autorité ou ta na papa c'est ça chez moi obi ke ba so ça mibali ba kama rabiso bato oh nazo ko sote ya solo oh so mbala za autorité ta peke l'autre c'est so ko za dega denga le ba sélection na sakelo ba ko boyanga mais ba kanga na mapangu te biso wawa mais ba busoba on a peso ba schéma d'autre on a monde moko na bisa yo photo ba koto c'est hiérarchie mibali ndé mabe o ba tiaka basi mal à l'aise après avoir que ça 100 francs bango ba kimisa mapamboli ba kosa ba bloquer bango OK mibali ba fantire baza moi ça fout la ka bonga
Moi c'est que de cop plutôt que de cop. Mais prière moi c'est ninga ça na sengo que moi c'est mba nga linga na vrai. Koto que nzamba otina kama bakumbongo eza et ya. Mais autant que nos mbongo zu ora na ndako bien m'aventir. Yana ba massa muso ngara se pesa ba massa ko leka ba nyonga mwana na classe. Nyonga kase tikala 6000 azoni mafuta ngata après. Moi ça soit na na pas pesa mbongo. On dit maton ba kenda cop outina me baleka non na ba ami se pelisa na sengo do abala ebiti na bala late. Donc je viens le quoi célibataire. Na ba nini kutu ba bala te pesa kitema se kokito ke non ndako. Et tena ba sabino ka moko zoba. Mutabe kota la projet na bongo bonga kata. Ko bongeza principe foye batala na opeso conseil. Pina réserve so tengo na titulaire mbangu na vitesse ko tchaba client ba ko yeba tu mona mutumo senti na OK danger. E ko beta kanu. Mo sense les sala. OK. Mabala keba et comme on a romputé to ko sele bando ki ba famille en foutement nzamba otala ki mobala lingi moi cité era piaka so ça bien so azimbo ngwa ko saka e comment moi si aboti na obano ça na 100 000 ko sele na 40 000 yebi sa ekuta yeba me ko piate ke o ko sa ubombi na ko sote dégâts mais bali pe babanga moi si so na yebisi yo nga na yebisi yo moi so alingi bi ke moi si na yo bo yebisa nyonso bo ke na ye akoyeba suka no tim ko la liwa ko ça va aventure te conseil na pesi yo c'est ça on a personne comprendre nga bien et ça là yo na yo zo peksa dikola ke na gauche ke na droite et simba kate yo moni mababe musu to conseil d'église nzamba otala muta bonga pambola mate na bati musu nzamba za mona so na pambole libale kufi azala pia ka bazala so zimbonga muke asepelaka na mwasi asongaka noki so zi kama excédé ça 200 a baby ko katela mwasi mangala makasi so peska mbonga wenze na nene ko gangela l'air nyos alingi autorité na miso ko fana quartier ko sona batu bazanga tina ata mwasi ko benga ah boni commenter na kwa zana kwa wana chema butia masanga na kitu ekitelo kwa bakita mboka azilo ko latsa so ningi saka masolo zanga tina pona bien et puis muta somba ka bien c'est quand tu baza tabeti masalo kuta bandimela keka ngana ngiringi pona na barumbu tika izaki somo ah c'est ngana ebiofi on dit boza quartier mo mauvais nazo bano ba chito yebi yango to elika yango moni ko linga to kwa na salo kuma bato baza puyo ndoka n'intérêt landa muto c'est vérité o ko mo pe na suka tala batu ba kweya mabena bango bima pa banani pa ba piro bazaka na bango comment tant baza ko kweya ba pesa ka to lite tant ko ba pandisa on est partout keba so yo kinga base melangenge mukilo talaka âge na makamnango so sala buzo be koke futate frame e na sala bunto boboto tiwa wapi o kurbira suka na taifi ngata na so minda kutena tikela masina ngana bana fait affection c'est ça bundera pona bana balo o tika masanga na lapa yo pendo ko mali kokote manfu na zonga na ndako na mona ndenge bana bazo sakana ekolo na ndako oza courage ye bango sanya tata atomona ngo 9 mission aka munene te na sina loba tata ti bozoli ayi tuna fana ah lelo ba lelo ko uta wapi bana nde ba mona pasi mbonge bi makate so ba tenu ba manifu ba kebo o mona kate ba bénéficiaire biso to pire mbongo na ndako te tamatam maintenant ba kolombongo ba dimina comment ça na tata beleka munene tenga bénéficiaire gaillard mais musa pour mona donc il n'a pas ba conseil c'est ça vie eza technique ya calcul tambola ne kenge kurbito komi paye komi passe via ko tambola pa ndeko ko senga ba pierre souté le coup no peut tellement poser na 100 photo ki na moto ki wono pese valeur so ki te o pianga les le loté bandiko 6 na ko tongo fo bato kende place yo zo ko musalo ba cholio mozi sans frère voix normal tant ko lima tembele ba bete ma ba ko zanga musulme na mukina tongo na santé pour bien na voix normale secret à vie au moins objectif eroya nzamba pambola so pona ko sambela te nde batutu ba sambela ba bonga nzamba pambola ça partir la conscience ya idée muto ko mo batela 10 000 francs kala so 10 000 la kota ki 6 000 na bière quand mais siko na moni so 10 000 e konzoka fa mata non akomi na suscité alipenza ndo funga ba porte so ça la copie faux qu'on néglige ka mututu ki atanga te so ba na coopérer na ité ba famille pauvre to ya po mata coopérer na mututu masa musa français na anglo ke lwande boy abwaki sio mutu muso mone pamba tina tento na simana sana batu moko so apesi cop simbi cop na ko bengo nini tala kuna bangba chelo mo be na palinga na ko sa te bande na ngaba katanga matiti na lopango na osala ngote masa so kende tango yo kei opesi passe tango ke kuno sali ba moni yo cop mati niveau te to moni ko poto ke batu mingi ba bonga na vie na situation wana le lobse to mika po bonga fo anja ko tikelo na do ba ko tikelo ko bonga na ndako ndire facture courant tala ila 31 000 ah yango na ko ya jeudi ndeko bonga yo sakana tamba na porte église na kutana mapambo na porte ndaka ngana tonga lokoti ezate vifo kwata des personnes comme si nzambe faute atika nzamba atika wa kenda na église tala ba prière na biso o la kakinga na décembre na janvier atokomi juillet ouyeba ya baka pambo na jia goy
il faut mériter. On ce conseil. Avant linga 1000 francs, c'est pas à 100 francs. Avant linga 10 000, linga 1000 francs. Avant linga 100 000, c'est pas à 10 000. Ça est conso, qui que vous soyez, zéro. Au tigre na rond-point. Alors moi quand musala moi quand Monique asuka kana muke azui ali akwei. Quand on dit que ça na suisa ko bonga maso kutana makoki muke. Ebinga puisa yo. Mais ce qui kana kopo beta ko zuka muke, au koti konta masanga na kati. Mo za na suisa ko bonga. Ko matériel zanga chaîne, ko pédaler, mi pende ko film. O puisa kamera bana mike kufa na balaba. Vous OK na makanisi na tikala place moi encore sakana. Merci beaucoup là c'était pasteur John. Donc comme kende vraiment na chute émission na biso pasteur John confinement va prolonger les sous mais na moni quand même to s'adapter na biso pe OK bien quand même. To s'adapter mais na ndenge ya kwata. To ndi ma confinement na to imena acte o sama kamususu. Ah bon? Oui, est-ce que beloko la tasu ba la tango? Non la tango même ngana la tango soutien. Poali. Aïe et fanda. Ma zangu be ate pa muninga. Moi ya nini ate donc on a baché. Mikolo tika to ça. To biso vivre na communauté. Et pendant ce biloko ke belité muninga leki na lipa mwamba na kati. O ma sukola maboko, na sukola maboko mingi na moni solution te. Nazomona ka normal. Donc na ba vérité confinement na potonde ça va awa. Mon frère, ma campagne na RDC l'équipe corona na passe. Sur mani bato comme na niveau que c'est to kufa tana ko corona to kufa c'est qui fait côté to zana na clarté. Donc on a fongolo vérité. To vivre na kwata. RDC ko mona bato ba telemi bena mise ça peut être côté na kati bato mona makambo. O mona pele mais mutu fera kufa mardi. O mutu kufa te akomi lelo. Mutu otambola kwa na atama na bombo no hôpital na Mukongo. Sakana. Mutazana liberté to tamba mukemka tellement mutabanda kisasa depuis mon mwana mazobunga lokwa mutaisika na kisasa mukemka tellement ha otaba baba ndira bungi okola na kisasa oyebi difficulté à vie makambo eleka to vivre na difficulté ndoko na fungolo vérité awa eza ko pesa mutu fotité Congo to ana kwata moko ya domoni méchant to suka kana mbeto bito charger bana. On va primer biso ba to tindikela bango bana. C'est ça. Gouvernement sanza pena bana, vous avez stock bana le océan. Nous avons bota 17, 20, 30. Azata na $100 te. Ata ba mbisi na ba charger ba boete toké. Boza ndeko na William Anono. Avec 14 gosses, moi ça sorti na bango. Moi mo bali wana. C'est ça. Avec 14 enfants. Mais azo bunda pe deux fois exaté. On demande ba ministre, batika yo umela. Maintenant on peut se conseil de quoi pour à distance sur la tali mais autant moi c'est quoi qui mayo autant de lundi moi si pondu lundi pondu mardi moi c'est moi qui na bilanga kusomba ndunda swani autant moi si na zoya lipa peso kata na nzira ndako bambala kwa mobali ndimo bi moi c'est ko kimanga na butu ba l'automne kwa mwana donc consolation yango to sani to luka mwana chéri c'est ça pour ça PC c'est ma 6 mois confiance pour basi bana c'est ma 6 mois ba beta mi mais cela mi ba moi nangali boso tanga bota ka za no hôpital à Saint-Joseph to za pa ba maser kuna so moi zo beta baninga osanti que moi to nganga exactement comme makambaze ya ze mais ça za pa na ba sabe ngo mso kifunda mutu banda kenda mutala charger bana même mikolo ma passe ka bande ma passe c'est ça na moi mbali ba ganga no hôpital yo pe robot moi si boye obi que to li boso ba maser ba zo ke bana charge yo zo ka to ngai te zaye mais tu vas te bon conseil nini nzambe kuta moni bango pesi bango bana bonga non pesi bango faute on a ta juger teka bango ba kende quand tu sais bien teka ba charger oui parce que la recharge si cache na biso to charger muki lo que donc so mataka likola ngomba moko tala zambe no munene il faut kotonga teka ba charger bana zande toké c'est ça donc moni machine c'est la bana kota Congo bandi obeba faut ba tanga ta oui des frères machine ça bana kota Congo zo pema kaka ke no hôpital nyo sotana tonga boka 9000 bana donc moni ko lela bana kota Congo ebeba bana bakomi ba cheka bana mwana mukazo la dibikolo tututu mwana tonda kate ozotala mwana ndenganga mwana miyolo kwa pompier kufa ape maladie c'est ça mwana mobimba desa ozopula ke bombo aboya ozopona kwanga mwana je idekasio wapi azo sentiki na mekao na lela onde na tonda oka kwanga mwana otala kwanga aibalo batazo tala kwanga na mino wapi mboko tala
Ah ouais. Merci, là c'était Pasteur John. Nous sommes arrivés à la fin de notre mission. Pasteur John, un mot de votre part. Peut-être il fallait le bateau tout nioté ce que Zali. Et puis, wana ezangité Zalaranamo. Wana na lela rabino qui te l'a pété base. 2020 yoyebi. Nazia batou tout. Vraiment numéro na ngade boyebi 084 75 18 112. Vraiment na lela bino qui fort. Na pe simbote na ngade Diamoneka Sylvain. Na pe simbote na Yemoko couple Nzinga Soukid na Caroline du Nord. Na pe simbote na Dilu Suzanne Kisema na Suisse. Na pe simbote na Yemoko Adèle Mboui maman na Christophe. Na pe simbote na Renate TGV. Na pe simbote na Tété Massala mokonza 4 chemins. Woumela meilleur conseiller. Base. Na pe simbote na chérie na maman Goyebi Blandine, gros bisous, je t'aime. Chérie Base. Tu es un monsieur, tu peux bambote tu na mingi. Kitoko to sepeli. Na pe simbote na Yemoko Mimia en Afrique du Sud. Na pe simbote na le consul honoraire de l'Ukraine au Congo, Faustin Gobert. Sans oublier Maman Lili. Na mopanzi na moni pe Verdino papa na Shaul na Ukraine. Bo umela na pe simbote na kanisi na Jean-Paul Dounia pe ministre ba jeune ya hydrocarbures Mondo Moussa. Umela na pe simbote na Papa Rigo na ville pasteur. Umela papa na ngana mama na pe simbote belé o nyoso botikali. Na lela bino na ndenga mukete. Vraiment boza ba base. Son abi ba base. Zino ça fait la double nationalité base. Quand tu chisino Tempote Umela plus 44 74 24 02 54 37 ou Mobimba. La personne botte na mail parfum, place aux A, parfum en gros en détail, autrement dit Matoufofa Anna, plus 33 75 39 030 94. Vraiment, dans les lèvres, tu fort beau s'abonner massivement à la chaîne Abisoya. Saï TV. Vraiment, dans mon caméraman Abisonani. Michel Nzoïba. Michel Nzoïba, merci Bokanga. Dans les lèvres, tu fort vraiment merci. Mais Pasteur John, excusez-nous, bateau intérieur, bateau dérangé mingi. Babi pour ni théo, soit pétant au Kendebe, bateau pour l'intérieur. Bon, et le lobby qui part bangote. Eh, bateau soit tout dans le Balubumbashi, ndeko talaka pot, na muta batutu. Et ça qui est tout là pété. Ezambimbi moko eleki muke batu baleki be ebele mais to baneto dispatchango mais base langa karaté na okoma babomba ka moto mais milinga te na kozalaka nanga c'est ça vrai penza donc karaté et puis mukiliso makoke ezemona na muke mais turo makoke ezame mukiloko mi munene partir makamako la corona ke ba na mpa mana mobola na kokima te surtout na base mais o tout besoin na confinement bo bata makalaté aussi là tout to mesen pe na viango vraiment ke bakanda lo baka to sana mutu bosola pale moko soka bima bimi bananda kwa zongi zona mundu ki ona tester po sino to kufa na sama seki c'est ça atotina yake no sombelo kwanga soka ye beteka mundu ki tui yo c'est plus confinement ko to yiba na isu te posi to message to message mais faut faire attention de kona yaya ça attention Kongo toza makamoko ya yombe soko sakani tata panga ko yiba locataire musina moto. Merci beaucoup, là c'était Pasteur John. Merci Nabaïbanga. Nyos vraiment Chico Potingel, mon ami perso. Maître Riquet Sibor depuis France, Balobi le Kololo Boko. Evelyne Libot à la mère des orphelins. Vraiment donc bon rétablissement à vous. Merci Lissous Nayo, Freddy Boyata, Liengo Molende, Gilles Molende, Namoni Lissous, Rachel Foura, vraiment Mikolo Makambeze Panayo, Rachel Foura, Namoni Massananga, Yves Mboubou, Héritier Mbaki, merci aussi à toi Michel Nzoïba pour l'assistance vraiment et puis disponibilité à temps à Boyena nous n'avons été merci pour maman Samoussala Kitoko et à mon boss André Sozino Ilunga papa merci pour notre opportunité et puis confiance toujours tous s'abonner massivement bah oh non bah s'abonner donc bah internet nous sommes oh bandinga boya déjà na Saï TV aussi te akamoko puis mon lobe na bino akamoko car nenga to lobaka na bino so to loba loba moko na régie seli sangana ke lukela bango biloko mususo batindela na lukela bango pongana lukaka pona bango donc merci à suivre.